Voilà, merci beaucoup bana Congo. Merci bandeko tout bozolanda biso partout à travers le monde. Lelo tozosala émission ya mbanga danger, tozoyamba Pacho RFI, chef coutumier, ye tobenge gentil gentil, moto azo éliminer ba affaire tout. Donc Pacho RFI, balobi attaché de presse ya solo solo ya Wenge BCBG. Tosola pe na Pacho RFI par rapport ya guerre na Gabana Basele. Tokosolola pe na Pacho RFI stopira guerre par rapport ya Sam Kazadi oyo bazobenga etant que toyebi te soki aza PD ya solo ou bien PD ya pirate. Voilà. Pacho RFI, bonjour. Bonjour Ken Pena, bonjour na bandeko tout baotala pe biso. Napesi merci beaucoup na abonné à Fimbo na Fimbo. Voilà. Bako toujours s'abonner parce qu'il y a des des makambo. Pe beaucoup de félicitations na tournée boyo sala na les Rey Mago. Asla du Cap la Merveille. Ninga pesa ki gloire na niveau ya Angola. En tout cas, na ndaki yango c'était vraiment formidable. Puis merci beaucoup na aide de la Salvatore de la patrie à Motompamba puissance. Voilà. Papa chéri Bin Adam. Au quand même toi la biso pe na pesi merci na partenaire na biso Willy Moucheni Kodamboka, Pape Théo Mukende la Patoche, Vini Koyi na Bruxelles. Et je salue Mama Chez Dantamboué, la grande dame, Adèle Djobagou d'Angers, Pauline Lumumba, na Nathalie Neymar qui nous suivent, hein, on avait piqué. Voilà. Mabanza. Donc merci beaucoup na Ken Piana, na Fimbo, na Fimbo, pe bato ba la biso na Banka Télévision parce que balobi le moto na moto, gaz na gaz, Moto na makambo za koto. Voilà, Pacho RFI, mwana muteketa, tozokende toujours na objectif Pacho. Na kati ya Wenge BCBG, moi confusion ekoti, tozoyeba te. Est-ce que Pacho nde attaché de presse ou Bibi Kapinga? Bon, na Wenge BCBG d'abord le souverain premier Bin Adam, mokonzi ba Wenge, mokonzi ba Wera, mokonzi ba Adolphe, président ba Alain Pela, président ba Tutu. Na Wenge nga nazali attaché de presse te. Attaché de presse ya Wenge BC chargé de communication, directeur de communication, c'est Roger Ngandou. Accompagné na les grands guerriers, les savants Mosaka. Mosaka, voilà. Nga nazali leki ya papa chéri. Oyebi quand même que ça fait beaucoup, beaucoup de temps, hein. Na, nazali mwana moke, hein. Voilà. Nazali na tozokende na base Kamina. Voilà. Oyo ezali place babengi Inga. Inga. Pour basali Oasis. MCT. MCT ezali na bureau. Voilà. Wana liboso côté ya Inga pe d'abord. Voilà. Ezalaka même prolongé. Base Kamina ezalaki côté basali Oasis. Voilà. Après bakoma koteka mituka wana. Place mokolo ando préparé na ba PPU po bakende Zénith. Nga azalaki déjà mwana moke nazalaki wana. Wana c'est wana pe na biso AG Fafa Longa azalaki. Ba Francis Kalombo, ba ya nanga pe bazalaki wana, ba Damien Dimoneke, ba Patrick Bologna. Oyo lelo akoma député, tondobeta bale na mokulu na terrain flamboyant. Voilà. Tokobeta bale, papa chéri, papa choqué, papa Jola Suba, que nous a 5000. Là, là, la, la bengi, impeccable, ça, on a la ville, on a la ville. Après, c'est une enveloppe, papa chéri. Et aussi, ça match, président Tuninga, et les fossiles, plat, on a été président carré. Wana, il faut toyeba pe Pacho, ozalaki na âge nini? Oyo ozala beta na papa chéri bale, po toyebi, wana ozobeta masolo ya nini? Ouais, non, beta masolo, eza, ba, 1999, hein. 99? C'est moi qui l'avais mis anti-terror. Voilà. C'est moi qui l'ai mis anti-terror, ça moi, tant moko, c'est moi moulay. On se comprend? Voilà. C'est vrai anti-terror. On se comprend? C'est vrai anti-terror. C'est Rui Bogus, mon père m'a sali nzembo abenyango doléance. Ouais, mais les barres de Mathis. Voilà. Mokula zai awa na Kisasa. Pour que non, pour te dire, moi, tamo, il sali, moi, tamo, moulay. Ton obeta balle na terrain flamboyant. Maître Baja, Baja Kingo Meda yebi. Ton obeta match et si nga na la liste. Liste si mokula bon. To rokenga to pas Jacques Mande. Place chez le président, parce que mokula obeta ba conseil. Parce que Wana nga na tuna ba match yango bozala beta osala liste yo zalaki mwana ya âge nini? Na repesa âge na la télévision te. Nga alobi, ba 99 wana peut-être ozalaki nanu MSU na ba 14 à 13 ans peut-être. Te. Yango? Non, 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 non. Na roba âge na la TVT. Na roba te jamais. Voilà, merci beaucoup Pacho. Alors toyebi ke na kati ya BCBG, mais moi respect ezalaka moi moke pa ya moto okutaki mpe na kati ya BCBG Bibi Kapinga. Bon, Ken Piana, oza moto ya pitopale, oza moto ya polémique. Émission obengisi nga, ah, obengaki nga d'abord, premier objectif. Voilà. To parler sur Wenge BCBG. Deuxième objectif, on parle sur bah, n'importe quoi, bah, dérapage. Oh, yo. Et combien quoi, Il y a monsieur, un soi-disant, monsieur Kaïma, Voilà. Gabana. Oyo alobaki azali soko extra, so président ba journaliste, soko aza nani, nayebi te. Atraitaki ngai soki naza idiot, nazali na noteka de masanga, tout ça, yango nalingaki na répliquer pendant. Voilà, tokotaka si dossier, to sauter dossier BCBG. Non, on peut pas sauter dossier de BCBG. BCBG est grande entreprise Voilà. avec notre président. Papa Chéri moto moto pamba leader charismatique, Pacho RFI en tant que son porte-phare, na ye ko soutenir ba œuvre to ko la visibilité oyo ba musicien oyo baza na makambo ba Gidel, ba Gilles Kibens, ba beta ba nzembo ba chant d'œuvre. Ata ba musicien ba musique na bino lelo ba beti ono DJ oyo DJ ba musique ya salité. Faut beta musique oyo ezali de génération en génération. Ozo comprendre? Ata musique moko to musique album kaka pona lelo non. Mokolo abeta musique ya lelo te, mokolo abeta musique ya avenir. DJ o DJ o. Musique ya salité. Wana musique ya 7 jours de la semaine. Musique ya salité. Tobeta musique mo intelligente, musique oyo mokolo aza lokola Johnny Denora, Michael Jackson na misala album na plaisir te ya betaka nde mpena abeti etikali ba chant d'œuvre de génération en génération. Voilà. Ça veut dire Black au coin, nayebisi yo, Black au coin, BCBG nde makambo. Ndenge oyoki na CD, ndenge oyoki yango live, c'est pas pareil tel mpo yo ozalaki na concert. Ouais, concert wana ezali. Ozalaki na concert ya Papa Chéri, ozalaki na concert ya mokulu te. Mokulu abokolaki yo te, apesaki enveloppe, akabelaki mbongo te. Kende mpela mais malgré ozala wana, nga nakumisaka Fally, ma oyaki na ndula ya BCBG, mokulu asololi yo. Sikoyo mokulu na Fally, problème nini eza na kati? Baza na problème te, mais yo aire moko yo osalaka ndeti ke ozokitisa ba vie. Non, Fally azali leki ya JB Mpiana. En plus na comprendre te, bozoluka bokotisa mwa polémique, mwa polémique wana ezozala na sens te, po Fally déjà alobaka bacompare ye na JB te, na Wera te, na Kofi Olomide te. Wana baza bayaya, mais soki totali na génération, soki tolongoli bayaya, baoyo batikali baza bapuku ya mike mike oyo babokwama na kati ya ndako devant Fally. Nasiki Pacho, yo moko oyebi ba musicien tout à part tolongoli kaka ba vie wana. Non, toza na le padre Jésus ne nuance. Balobi mission azoyemba lokola Angelo Ferre Gola. Nayebi soki oki ndoki ozalaki yo mozalaki ti namoni ozofilme, okangi bafoto, obominga Ferre, ozalaki na ndula oyo ya lidia. Pacho, ngai atikala okomisa Ferre te depuis nabotama te. Ngai ngai naloba vérité, depuis nabotama nanu nakota concert place Ferre azoyemba te. Non, natikala oloba te ke Ferre obomi nga na nuance. Nasepelaka na banzembo na ye, mais nanu namona place ye azoyemba boye te. Nakota nanu concert ya Ferre te. Ngai mema na studio ya Ferre te. Omemanga na studio ya Ferre, nakoki osala nini na studio? Liboso oyo na Ferre nde oyokana te, mais aire Ferre asala boko nini après ça, c'était qui est derrière toi. Nga na mema yo ken penalty. Non, yo memanga epa Ferre te. Nga Ferre tozala coopérer na ye makambo mosusu te. Nga nazwa sala promotion ya nzembo ya Vieux Jaloux wana, nga azwa salele ba promotion. Nzembo ya Trésor Candol. Nga nazala osalele ba promotion, nazala oyamba ba musicien na ye, abwaka nga na sensi wana. Wana ozalaka na problème na Ferre na Lacoste, nga nasalaka effort tokase yango. Non, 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 non. Nga na mema pa Ferre na studio, nayebisi ya Ferre, Ferre oh tozongela sujet, tozongela sujet, Pacho, tozongela sujet, Pacho. Eya Ferre abandi mouvement, biso tozalaki bato tootya ye poa, tosala na Ferre ba émission wana, azokata na basuki, azolinga azosala basuki ya zazu. Yo oyebi masolo na obeta wana ya masolo. Ferre ozwa yo déplace na ndako nokende ti na RTNT na investe wana, botelemi bosala émission. Lelo ekóma nango tosote na so kaka page. Yo na Bibi Kapinga, est ce que bozo collaborer bien ndenge bosoutenir Papa Chéri ensemble? Na Bibi Kapinga toza na bonne relation. Ye aza mwana mwasi d'abord, nga naza mobali, il y a une différence. Ye aza mwana mwasi, tolengeli makasi ngo te mokolo abwaka Bibi Kapinga, Bibi carré. Mais tomoni neti ozocombattre Bibi, mpo olobi no Bibi akokaka kobundela Papa Chéri te, ere Papa Chéri bazwa attaquer. Ezali neti mi José la reine de Kamfufu afingaki Papa Chéri, afingi Mosaka. Ye aza mwasi, nga nakosala na basi te. Babi, il faut respecter des femmes. Nga naza nga niki, mais ezali kaka quand vous attaquez Papa Chéri à 12 h 12 h 5, je réponds bango pa na répondre bina fili. Ye sikoyo en tant que mwasi fandima wenge eza fandima gende ndeko oyo ken mpena yo ndenge ezala fallait okende États-Unis parce que ozo mérité voyage ezala na butu mpe na moi oyo akobundisanga fana kota yango parce que ozobunda otie corps et âme au sein ya groupe Fally. Bosolai na Fally déjà na Ngola, yebisaki mamutu mamutu osolai na Fally, nga nayebi bazo récompense, ozokende États-Unis. Wana eza sikoyo bilobela na yo moko, Pacho. Ezala na ken mpena, ken mpena, ça veut dire que Bibi Kapinga azali mwana mwasi. Quand on attaque Papa Chéri, il doit répondre, il doit répliquer. Sikoyo mosala yango Oyo bosala pembeni ya papa chéri, bolongoli ki journaliste. Mais bongo yo mosala Ekomi ya sentiment peut-être. Mosala osala pa Fally. So quand vous attaquez Fally, vous répond. Nga nazosala epa Fally mosala moko te, mpo nga azolobela makambo Fally osala. Oyebi bien papa chéri, e oyebi bien Fally mpo paotaki obima meilleur star africain nasi. Oyebi bien album Tokos ememi Fally mpo sur le plan planétaire, bazoyoki monde entier. Amemi miziki na biso na badimension oyo bavie ebele bakomisa te. Nasi conscience no oyebi. Nga naolobela makambo oyo kaka Fally azosala. Héritier asali makambo ya bien, na oloba Héritier asali makambo ya bien, Ferre asali makambo ya bien, Ferre asali makambo ya bien, mais dimension oyo Fally akomisi miziki, bayaya tosenga bango babose makasi. Héritier, Ferre, barobino, bato wana il faut babose makasi, bakóma na dimension. Je suis nuance, naza naza journaliste, mais nakola la BCBG rapidement. Na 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 j'étais un peu ba coup de ba flair, hein, artiste. Je suis des nuances, les padres oyo alekaki na TV5. Il a fait des émissions à 45 minutes en français. Voilà. Sarati Salakine asololi kitoko mpe en même temps featuring na ye na Céline Dion ekomi dia pembeni, parce que bomona makambo ezobanda, ça veut dire que non. Baninga basalaka, bato bamokili esutuki oyo ekomi ya koannonce boye, eza so na sens te. Bon, le padre aza na idéologie ya papa chéri Bina Adam, aza na idéologie ya Wenge BCBG. Ozoyebake miziki, bamiziki ya miziki ya moto ozotanga eza nao na ghetto. Non, le padre aza na ghetto te, tel point que bamiziki neleka na Abeti na nzembo moko ebimisi ye sur le plan international te. Ikelebe Afrika Lamuka, hein, nzembo wana asala na nani, tout ça c'est international. Asala na rappeur mo na Paris, asala na C4 très très Afrika. Osoka basala batunango na nini na nini na komi na ngenge. C'était vraiment formidable, c'est vraiment the world. Asala ekelebe ezoleka na bachaîne, chaîne internationale. Lelo tolobi na 5e génération, tolobi totanga nambe wana ya bato ya 5e génération mpo na Pacho, oloba nani? Moi je peux pas annoncer les choses oyo nga namoni te. Non, soki ezalaki Ferre, olingaki oloba Ferre. Bon, les padres, c'est le Jésus des nuances, c'est l'artiste, c'est le mieux côté. Il y a 5e génération en même temps. Olandi nzembo R Kelly na Fally? Ouais, beaucoup de félicitations Fally, hein. Beaucoup de félicitations dans mon yango. Et bon, c'est pas concurrence, c'est ça. C'est pas Fally parce que comprendre que la musique faut qu'il y ait un rap. Mais ce que tu as oh va mettre rumba au demba. Jésus des nuances, les padres. Voilà, merci beaucoup Pacho. Merci, merci Pacho. Pacho, Pacho Refi. Chez Jibango na amona, c'est comme si bokotisi mpe bathéâtre ebele. Yo na Sam Kazadi lisusu bozokana te. Da bato nyonso okutaki bango na bien na papa chéri, donc ozoluka ozotia nde na amonela, c'est comme si okotisa mbutu mbutu. Papa chéri peut-être akabwana na bato nyonso, atikala na yo moko. Non, non, pas comme ça, pas comme ça. Nga na puissant. Pas tu réfères la puissance. Sam Kazadi alobi ba relation oyo aza nango na Congo, tendance oyo aza nango, Pacho RFI otelema te, il faut sala 10 ans encore. Ah, mais non, n'importe quoi. Mon gars, Pacho RFI, il m'a au courant, Ken Piena. Na Siona. Abengi yo médiocre. Ah, médiocre, il y a une signification. Médiocre, ça veut dire qu'il y a le côté. Ça m'a un niveau. D'abord, je te forme. Nga na osala succès na télévision, na osala baémission, Sam Kazadi comme cameraman. Ken Piana, tous sérieux, tosala baémission, tosala baémission, bajesak bani, naobenga ye, filme nanga mpe na sisi, napesi ye mbongo, namelisi ye masanga. Ye aza eloko te. Mutu aza total BCBG, mokolo atali non, aza na ran na nga te. Ayamba Roger, nga na otune boni masanga maison mère. Ça veut dire que aza na décadence. Le roi, moto aza bana 10 aba 10, atambola makolo baluka boye. Moto abongo opesa gloire. Mais tala mwa Pacho Refi nga, hôtel de ville esiyonaka, esali réunion, bamisi paquet, bakende koloba kende yo eza te. Moyebi te nga na uta bavoyage mama Olive na oyebela, bengi okende pene yaka tofanda otomela mpo oyebi force kokobetela. Tokenda baprendre de presse ya Marco Banguli oyo ezalaka na ndako na ye. Yo momona mbongo tozwa, est ce ye azalaka aza eloko te. Moto ya bainternet, commissionnaire ya basi, ango kolinga mwasi ya bato, akotisaki na makala. Aza eloko te. Sola lipeka mpe mokinza afa na niakanga mbanga na ye, aza eloko te. Ala dendo, moto ata ala denda, azodenda bongo. Nga adendaka te, nga aza garçon de luxe te, naza guerrier. Ngai tata na nga, mama na nga bapesa nga puissance te, mais nga moko nabundi na effort asala baki Seigneur nakoma boye. Bango baza jaloux. Est ce que lobi soki bato babengi Pacho flatteur, ekodérange? Non, non, moi je suis pas flatteur. Façon ozokomisela JB, tomoni guerre ya Wenge esi ekufi nango, mais ozo ignore banzembo ya DJ o DJ eza nzembo oyo peut-être façon ozoloba, bafanatique ya maison mère mpe bakosepela nango te, Pacho. On mélange pas les domestiques avec les patrons. Moi c'est la classe et la différence. Moi c'est moi, nga aza na makila ya BCBG puissance. Ozo comprendre, nga na kotanga bato awa te, nga na koparler sur Wenge BCBG, le souverain premier bin Adam Moto Mpamba. Tokaki mpe olobaki na émission moko, olobi oza na badossier ebele ya Wera. Wera soki ameki, badossier kobima. Naza na badossier ya groupe Maluma oyo epesi coup de pouce au sein ya Wenge Musique Maison Mère. Bapreuve eza na kota na Facebook na nga, tu vas voir. Bapreuve to eza kuna. Oui, ezali au tribunal ya paix ya France. Esolola, eswanaka na groupe Maluma, efunda Maison Mère. Il fallait bafuta Maluma autant bambongo. Bapapier ezali. Nga nasalaka makambo na sentiment te. Moi, naza journaliste ya recherche. Ve na nga nzombo Faustine, baotala, bazoyeba ya na nga Claude Maluma, l'empereur de Montréal, oyo azwela Maison Mère visa ya liboso na États na kati ya Londres, bakende Canada. Maluma ken mpena tosala émission to bato bacomprendre. Eza lokola yo ken, nga nasala na RL Télévision, bino bozala na Zakari Gabana Basele, azoya na émission na nga, abi na nga na ye mpona parler, communiquer ya makambo match moko obeta. Merci na bino, bino bobanda TV, boyebana, ofula mpe nga nazala bacassette wana. Kende, oyebi te moto afaçonna Gabana lelo na bamili ya télévision, c'est toi Ken. Yo moto mema ye, yo losala na CNB. CNB émission nga na yo tosala, nga na yo na nzono na lela Wera asala accident. Wera aza combien de coups de fil? Bato combien bakotala Wera? Présidence ebenga mbala moko. Wera ayebisaka biso nini? Récompense nini baga bapesa biso, nga na yo? Sponsor. Tozwaki à part sponsor, baki apesa biso nini? Tu avais oublié makambo ebele. Bango bazokota makambo bayebi te. Nga naosala mosala nanga comme se doit. Mais ozoyeba ke ere obandi TV, ere olongwe mpe Azacle, moto afulaka ose Wera. Te, nga alonga. Asalela même sport, asalela sport. Ken Piana, Ken Piana, on change pas l'histoire. Basérie wana ozoboya kutu BCBG, obi Wera nde danger, Wera nde boye. Lelo lelo komi obenga Wera domestique. Ken Piana, Ken Piana, Ken Piana, ici naye kolobela makambo ya baorchestre mosusu te. Ici, moi, je parle de Wenge BCBG, de Papa Chéri Moto Pamba Bin Adam. Ozo comprendre, Wera ya nanga, ozo comprendre, ya nanga, mais na ndenge par rapport na ndenge par rapport à par rapport, ozo comprendre, nasalaka na émission parce que nazalaki na makambo, yebaki na makambo atie coup de pouce, mokili eganga mpo nazalaki na puissance. Ozo comprendre, na conscience bela ese wana Gabana azalaki te. Nga nasala émission na Mampata, CDG Mampata nini na makambo ya bilanga nayemba na Congo Web, émission bankar. Il fallait apesa nga 500, oyo apesa 200. Yo obosani nde malapata apesi papa yenga bozwa na idée bango mbongo napesi, ozoka bango te. Prise nga nalinga nazala na bato, nga naza moto na vivre na bien chez Wera. Azali ya na nga, tobanda kobunda na coup de pouce, mais vitesse ya un pas mpona tia bato baavance, namonaki te. Na préféré naluka place nakozala na vision. Nde place nini okozala na vision? C'est Wenge BCBG, c'est pas pareil, c'est pas pareil. Combien des années ofandi pembeni ya Wera lelo lelo kaka? Nga fandi na Wera bane ebele te, mais nga na Wera tozosani bakora mikoro akoza. Ozolia biloko nini boliaka na Rika Mboma nini? Mikongo. Mikongo. Na mindende, tout la masse à force. Ozoka, ça veut dire que force ayebi de la forêt, ayebi ye Gabana azoloba, sa bazoloba esama isa kota na salon Wera, yo oyebi te. Nga na oyebi RF kota lelo Wera na vie na nga kamisendo, nga na composa na moto apalais. Ozokompa bango, nga soki lelo nasepeli te, bakoma kodénigrer nga neti mwa mutu moko boye. Nga naza mutu te. Pacho, nazongisa na lisolo tozalaka na yo chez Wera wana. Héritier aza na poto, Wera azoloba abi boyemba nzembo, atiela bamele mouton na tade, abi boyemba nzembo me botikela Héritier espace. Binga nzembo mpena soki Héritier ayembi te, namonaka neti nzembo esimba te. Oyo Wera azos'inspirer na biloko ya sika. Motu moko aweka alobi: "Président, ozobomanga nao, namona musicien boye te." Pacho, yo okweyaka na mabele, ozo adorer Wera. Obi: "Ah, prés koyemba, ozoyemba ntuka na kokufa nao, namona grâce ya internet yo te." Wera ozoyeba jour yango te. Bon, Wera wana ezalaki cop toyaki na tosala na Werrason. Il fallait quand même, après mission on alelaki r Wera koti mwa moke, il fallait sikoyo toya mpo topanza teke, mais toye toye tozwi deuxième prise. Nga alobi jour bokwea na mabele, bobi non, omona na moto ayembaka kitoko. Nga nasepeli na Wera poale Wera makati, nalembi yo te, kati nalembi yo te. Voix wana sikoyo, ah, de la forêt yango. Wana na mabele yo na sécurité. Te, Wera azoyemba na studio, abi: "Ah, kati nalembi yo te." Elegi bola boya papa te moko moto ayemba kitoko. Komona na chanteur abongo te depuis obotama. Sikoyo lelo ozoloba BCBG nde makambo, mais yo okweyaka ya Wera azoyemba na Ken Piana, on mélange pas les choses. Wenge BCBG, machine à musique, ozo comprendre, nabi akene yo yo oza wana te. Yo oza wana na maison mère. Est ce que vous avez gagné quoi au maison mère? Vous avez trouvé quoi en maison mère? Faut voir les choses autrement. Mosala tosala eza business. Maison mère togagné mpe bana ti bahéritier, bafabrigas ba. Là, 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 voilà, là, tu parles d'autre chose. Moi, je parle de business. Parce que moi, je fais du business. Ouais. Moi, je fais du business. Faut gagner. Et ça, encore cameraman a filmé, il faut se retrouver. Ah, parents, là-bas. On ne vient pas pour applaudir les gens. Non. Moi, je ne fais pas les choses pour applaudir les gens. Si on est côté relation, on a Sankara, ça comment? Ah, Sankara, Sankara, c'est mon frère. C'est mon frère. Tu as une mission na Yokutu. Nasengela mbongo pa jipe lumbala obosani. Ah. Bozongisi relation normale. Nga na weka to na problème te na Sankara. Na Sankara nde. Bonga na problème Sankara. Parce que ben monsieur Belé ba be pacho a maltraité Sankara comme un aventurier, tout ça. Te na rosala ngo jamais. Na na ta wana te. Moi je peux pas na na ta wana te. Nga na sala na sala ba émission avec Mosaka pour a dénoncer makambo ezalaki ba acte. C'est déjà passé, ils ont ma musique est loyale. Ils ont polémique la musique, on est à la makambo. Voilà, merci. J'en ai naza problème Sankara. Voilà, merci vieux Luison Mbata. Sœur Pauline Lumumba, Sœur Pauline Lumumba na Genève. Adèle Djogo Bagou danger, Adèle Djogo Bagou danger. Vieux Jimmy Bella au millionnaire. Le millionnaire Jimmy Bella vient nanga Gauthier Mascotte yo yebi. Junior Mawete Megaboss Junior Mawete mutana société ya aviation. Pacho refite OK na biso na suka. Alors Gabana Basela za confrère na journaliste. Oko lukera te boyoka na bo tiana se. Non, c'est lui qui l'a commencé. Quel to ça ba polémique ya biso. Et comme ko tiana parent nanga. Ken ken yo papa yo papa nanga yo bien. To ko beta masola ba parent. Amo finga na papa nanga. Ken yo bi ke ngai na gérer depuis masanga de passiment. Oyebi ba ba na laisse o ngana imana bango parce que ngana ngana muza chinga na ben pes. Mais ma gâte bouli parce que comme ordre national en face ezaki refeko ngana no ya na sinaje. Wana muzeni na cheo nani? Muze Kabila. Yango makambo oyo bozala na ba age nini Pacho? Oh, mais Ken Piana, yo zoba likambo oyo ozoloba te, ma Na ba age na 97, 98, oza Ken, Ken Piana, Ken Piana, na entrée à Fidel, biso tozali déjà na makambo. Voilà. On se comprend, toi déjà na makambo. Oyo ezali Ben Pes, place maman Agathe Boulimba azali. Voilà, tozali na maman oyo azali ADG, maman Auguste, Carole Akitu. Voilà. Oyo aza na nini na, je peux dire quoi, na Sonas. On se comprend. Ngai ba tianga charge mobilisation. Soka musée azo, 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 soka musée azali neti, neti nde lelo te. Musée so ba délégation zo uta poto, bien zo uta Afrique. To mo, eza ba benga, ba benga bato ba musique. Yo zala sola na musée direct. Ken Piana. Bonga na beta masola musée ba service ezali, ba ko benga ngate, ba yebi. Yo beta likambo yo beta likambo yebi, tenga la imama kam na zo ba la yebi. Na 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 ta mutoto ndani, ba yebi. Oso ba ngala o tchaba na nzela, mama Jackie Okongo pa o tchaba population na nzela, poso musée yo to applaudisaka bato ba délégation zo koleka. Ndenge idéologie ya musée ezalaki. Nga na tuna na age nini ba confier ba responsabilité wana. Bana na bana mala lesa na bango émission ba yebisa yo. Nga na ba moko manga ba yebi na loya na Gesac wana na télémission wana. Biso bité déplace ezalaki wana, déplace sime ezalaki depuis masanga. Wana na pharmacie mokonzi. Tout na monso ba yebi histoire ken pena. Hein? Robeta li ngala singa na Robeta li solo ya Delvit. Be li solo ndeni Bougoumès wana na ngeru nema. Tozaka na bango na ben pes. Hein, faut voir les choses autrement. C'est que Gabana zalaka oyo asomba masanga pe Eh, na Gabana, dépôt. Gabana azalaki musicien comme les Caïmans. Na lopango na biso ezalaka na se, na lubuza se. Noko ezalaki moi oyebi kaka ba nzete, place ya pio ezalaki wana. Ba, même Charlie balaka pa, et Charlie, Charlie nani Pakalingomba. Voilà. Ba bandeko ya wana. Gabana azalaki musicien. Amnoko comme les Caïmans. Ba musicien kutu ba, oh, oh, ba ndemba na musique, ba na bandel wana. Na sa pe émission la bango, na 8 décembre, kota ba kadi, kadi vimine. Azalaki musicien comme les Caïmans. Aloteka masanga, aloteka kilito mwa pembe, azali na tiki boucha libaya. Ayebi, a makasi ya kofungola bien. Ngai na yo gérer dépôt ya ciment. Directeur, directeur Germaine, akoma na nini na Tigo, azalaka directeur marketing ya Bralima. Chauffeur na bango Ringo, après Nzengula yako, ya pe Nzengula longo, ba yako tia siko Bourson Bukasa, oyo azali na Bralima oyo. Voilà. Ozo comprendre? Ça veut dire que tu as un dépôt masanga. Ah, ouais, tu as un dépôt masanga, sinon, pas maman, oyo azali na nini na barré. Ozo comprendre? Ça veut dire que ngala bani commerce kala, ba, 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 ba congélateur ba coca, ba terrasse ba coca. J'ai des photos ma mbutu ken pena. Pas tu refais ba lobby. Aza jaloux, c'est la jalousie. Voilà. C'est la jalousie. Ken ken moninga, ngai nga ba, ba, ba to ba jalousie nga te. Yo ndongo za wana yo yebi ken pena. Nga pe na contribuer pe pona mingi. Mais et si tu mona que pas tu refais, alors que ken pena lobby boy non. Makamba télévision ya télévision, makamba palais ya palais. Voilà. Ozo comprendre, ça veut dire que moi nga na mutema moko ya débat. Mais nga na gabana tika ofale mais aller boy te, mais nga tono melo masanga. Voilà. Nga tono partager ba chambre. Mais c'est sûrement ngai pas tu refais na fana na gabana boto so. Na yebi te. Voilà. Non soni ni. Ye azalaki na besoin tosala na émission. Nga bite nokwa site na ye eza dirigé par Yanki Pouyi. Nga nga soutenir BCBG na ma maison, mais esala faux parce que guerre elaki makasi. Mais balobi bamona mikolo, bamonaki ojour wana Bandala, ozobina Zenga Luketu, oningisa mpena loketu makasi. Nayebi te, ezalaki kaka bato baluka polémique ou bien babi kaka ndenge ozosoutenir BCBG. Bakuta wana Bandali wana, batie nzembo ya Zenga Luketu. Pacho, oboyi bakata nzembo wana, olobi babandela bandelaka nzembo wana. Ngai na place namelaka masanga, musique ezalaka te, ezalaka lupango bakadi kadi vimine. Moyebi nzembo ya Zenga Luketu? Nzenga Luketu eza ya na nga Wera. Oyebi nzembo wana? Mo eza nzembo nayebi yango. Ya na impact makasi. Bon, selon ye c'est pas pareil, mais BCBG ne makambo, ouais, carré carré. Nga alobi osomba mpe album ya Zenga Luketu. Nga te, nasomba te, mais bakabila nga. Oyokaka yango te? Te, bakabila ngo, napesi yango jour yango te, jour yango yango nolekaka na émission na chaîne ya Jomo na mwasi boye, olekaka nango mpo olakisa yango te, obosani susu. Nabi oyokaka mpe banzembo wana? Ya nani? Ya Noël, nayokaka yango. Zenga Luketu. Ah, mission Congo te. Zenga Luketu nde. RFI, RFI. Siko bareproche sikoyo BCBG ke non, album ezobima te. Nayebi te, Pacho, mwa conseil na bato ya BCBG esala bien. BCBG ebeta musique intelligent. BCBG eza pressé te, babeta musique te ngena mpo basepelisa bato. Non, Papa Chéri abetaka musique oyo eza de génération en génération, tel point lelo babeya sur the game, banzembo lokola basante touché, banzembo lokola ba banzembo lokola ba Esaou, baomba. BCBG ezali patrimoine national. Patrimoine, ça veut dire que non, eza te ba orchestre, ba musique moko pour la plaisir ya bato te. Musique bakobeta musique pour que yo sepela te, eza mpo mokili esepela, c'est ça. Voilà, merci Pacho Refi, merci sœur Pauline Lumumba, merci vieux Louison Ombata, eh, Lorette Aruna, mwasi kitoko na kati ya Congo. Balobi to s'abonner, eh, ndeko, tosabone na Banka Télévision mpe ya Pacho RFI. Ndeko na biso, sœur na biso Lorette Aruna, bautaki kopirate site na ye, mais ya sike ye Congo Lisanga Force TV officiel, eh, Lisanga Force TV oyo esuki na officiel. Tosabone vraiment, ekosala biso bien. Pacho RFI, nayebi te, mwa bambote esala bien. Gautier Mascotte alandi. Napesi mbote na AG Fafa Longa, la grande dame. Je salue Lauriane asala site na namoni mosala ekende bien, malgré m'avait menti ke asala na site moko boyaki pa na nga na ndako. Je salue maman Nicole Nikas et bon après-midi à Cardozo Mwamba Wankena, l'homme aux blé. Et je salue le vrai, le seul, le patron Zimakanda qui nous suivent de quelque part l'Angola, et Vicky Ntsongi Mokosaka Sangidi, Adèle Diogo Bagoudanze, Maman Chez Tamboué social. Et sans plus tarder, l'homme fort, plus fort, le vrai, le seul, John Tumba, les multimillionnaires. Avec vous, la ville est calme, la classe et la différence. Et sans plus tarder, l'homme fort, plus que fort, le vrai, Patrick Issomi, prix Nobel. Avec vous, la ville est calme. Sixo Munongo, Patrick Bologna, 8e merveille, Moussouaïl Ndokobama, et je salue Seguin Mignon, Maniata Nyetakans. Eva Chimanga, Yves Chimanga, dans San Francisco, Batalabiso. Et je salue Célestine VIP, moi, na Muteketa. Célestine VIP. Oui, bien. Voilà. Bien. Azarabi. Ah, moi, na États-Unis. Ah bon? Oui, bien. Très bien. Ah, c'est pas pareil. Moi, na massa na ngai. Ah bon? Voilà. Ok. Célestine VIP, moi, na Muteketa. Ça s'appelle Bibi Kapinga Mbote. Ouais, j'ai sali, hein, Bibi Kapinga. Papa chéri bien la Barbie de la presse. C'est pas pareil, quoi. C'est pas pareil. D'habitude, c'est pas pareil. Ça veut dire solo là. Hein? Rocky Fidaouz. Fafa Longa AG, pas tu veux sentir que c'est la BCBG carré, super posé. Numéro Nangazali, plus 243 89 53 48 57. Angèle Moussaïl Koko Arafat. Azota la Pébiso, bébé Makizembe, Rifa Kisombe, na Papi Kelly, 500 $, na besoin de te. Ekomi nini yango? Kaka botika kisongisongi te vraiment. Hein? Jimmy Bella, na bo nanga bo te parce que obenga biso to ba mandia. Mokolo respecte to ba responsable ni dans le bwaka. Te, vie, il faut ozongela obwaka vie na obenga vie na yo esala. Abenga biso ngana bamandia, biso bamandia kende, yo oza responsable ti. Te, wana ezala se akanda, se akanda ya momi makambo. Il doit respecter les gens ndenge arespectaka ye, ye paka respecte biso. Kozela baguerre, baodénigre ye, c'est ça, c'est pas sérieux. Voilà. Hein, napesi mbote ebele na colonel Pierre wa Basengezi, Zombi Fabrice, Didon Koyi. Pape Théo Mukendi la Patoche, aboti mwana la Patoche, na mwasi na Christelle Ngoma, Yannick Stopir en assistance, Magage n'est pas Karine Mokonzi. Na limbisi ka pa petit na mais akeba. Pour ngana na ma jumelle, soka megi soka zo AVC. Pour makambo force, rrr, tout la masse à force. Na la plainte à likolo, Vini Koyi, Pito Pale, Ken Piana. Mataki jet ayebaka te Pacho mata jet ya présidence. Non, na présidence non, bomata jet te. Ozo confondre petit porteur na jet. Nabia jet bamataka en famille. Tomata na héritier, na Nixon Leya, na nani, Gisèle Funi na jet. Pacho wana porteur na jet, petit porteur na jet eza différent. Bon, yongo dimine héritier. Eza petit porteur. Petit porteur na jet ezala deux choses différentes. Yango wana Gabana mpe aconfondre petit porteur ke eza jet. Eza avion ya moke, mais ya petit porteur oreconnaître ke eza petit porteur. Nga na mata na jet présidentiel, nga Pacho fait des missions combien? Mais bomata yango mpe na bavenga dios baseleo. Sele nga nakotisaka na liste, nga nakotisaka nga. Nde jet yango wana. Bango bayaka na Boeing ya présidence, bayaka na Boeing, mais nga nakendaka na équipe d'avance na bacomédien, chef d'équipe nga Pacho Refi. Nde jet yango wana, baimage wana olakisa biso bozobina. Wana ezalaki avion ya chef de l'État. Attention, quel pena être campagne électorale ya chef de l'État. Chef d'état aza na deux jet mibale, eza na jet esalaka campagne? Esalaka campagne, oui. Jet basala yango campagne présidentielle? Oui, chef de l'État aza na deux jet, aza na Boeing moko, Boeing ya monene wana na mata yango. Est-ce que ozo confondre jet te? Ken Pena, Ken Pena, vous voulez dénigrer le chef de l'État, faites attention. Non, petit porteur nde omataki, Pacho. Monsieur, monsieur, chef de l'État totia na makambo te, Pacho, tozola na yo. S'il vous plaît, il y a les services de renseignement qui nous suivent. Baro bon interpellent. Service ya renseignement yo okosa bato ke non mataki jet. Sikoyo service ya renseignement etali biso na makambo na wana? Batalaka baémission. Ebongo soki batali émission, sikoyo yo mataki petit porteur, ozoloba. Qu'est-ce que vous rencontrez, monsieur? Le chef de l'État, des jets. Attends, des jets. Non, akozala te na di jet, aza mokonzi ya mboka, akozanga jet jamais. Nga na biso na matin na jet, jet présidentiel, yo ngo dénigrer pourquoi? Pour maintenant Fally, vous voulez comparer Fally avec le chef de l'État, monsieur? Héritier Watanabe. Wana selo yo nde ozosala comparaison. Yo yo jet ya Fally nde danger? Non. Faites attention, monsieur, faites une émission normale. Non, jet basalela yango campagne te. Yo tambolaki na moment campagne. Non, nga natamboli na Boeing, natanga mpe na jet ya chef de l'État. Il y a une différence. Mais c'est héritier mpe tokende na Angola. Oza baimage ya jet ozo? Ezali esanga ndeni nasala yango te. Betaka na site na ngai, olingi natindi yango sikoyo, na otindela. Mais okotinda na yo. Na otindela, mais ken Nayebaka eza petit porteur. Non, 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 héritier akendaki na Nixon Leya, abengisaki biso deuxième tournée oyo bagabana baganga bakenda te na bajoka. Nga nakenda, ngam na présenter héritier na concert wana na Atlantico. Oyo bomata jet na? Na Gisèle Funi. Mais bolelaka na Kimpesa, yo na Charlie Mobutu akufaki. Non, Ken, tolali na zamba ya 2 jours, obosani? Mais Pacho, Pacho, yo obenganga te te to. Bon, zelanga nalongola nini na ngai, yoso te, yango nalongola na nga kwa na nga oyo yoso te. Soki obenganga te ke non, bokangami na zamba 2 jours, héritier atiki biso boye nde. Bomona sote ozali wana biloko pamba o lokota chef Marie nango, sote chef Marie te, wana eza Maria. Nga alobi yoso te, soki obenganga te ke yo na bacharli Mobutu bokangami na zamba kuna, héritier atiki bino deuxième jour. Te, okosi, okosi wana, ozocréer. Okenda na nzela lufu te na banani. Wana ezalaki premier voyage ya sacrifice. Ekomi première, ozomona? Non, première Angola, nga nakei yango deux fois. Nakei yango deux fois Angola. Liboso oyo tosalaka sport, ngai, Gabana, héritier, mais héritier alongola Gabana po ayeba oloba te, atiaka Pacho Refi wana tribunal na Nzambe. Kasi na bi ozo reconnaître ke bobenganga na zamba? Ti nabenganga, tikala kobenga te. Ngai tikala kobenga yo, obenganga, otuni nga: ah, mais héritier voyage atie ngai te, ngai te. Ken ezela nanu yo na lilima ya la team, oza te mamutala makambo na yo, zela yo ozwa deuxième tour yango. Deuxième tour nde tono négocier ti troisième tour ekoya oyo bokendaka, oyo nani na okwea kuna so Juvenal, c'est ça. Voilà, merci, merci beaucoup, Pacho, merci. Te, nga na tie mpo naoloba eloko ya solo, yango na tie mpo makambo naoloba eza ya solo. Yango na tie mpo bobenganga na zamba, bosali 2 jours, bozoluka héritier azwela bino solution. Charlie Mobutu, place aza na se ya mabele, ayebi makambo naoloba. Quel pela kotia aso kwa Marie ndenge wana te, mpo nga aza initié, okokitisa Marie ndenge wana na sete mabe ya fo likolo wana. Mpo naoloba makambo oyo. Yo okobwaka kwa chef Marie ndenge wana, ekozwela problème te. Tout la masse à force. Voilà, merci, Pacho.